Le chef spirituel de l'église kimbangiste, son éminence Simon Kimba Onkiangani, l'a annoncé hier au cours de la rencontre hebdomadaire de la jeunesse kimbangiste de ce mardi 26 juin 2012 qui devait se rendre ce mercredi à Nzundu pour aller voir l'état d'avancement des travaux. Vous savez que c'est à Nzundu où sera érigée une grande ferme industrielle, mais plus que les festivités du 8 juillet sont déjà en route, le chef spirituel de l'église kimbangiste a préféré arriver sur le terrain pour voir dans quelle mesure il faudrait que ces travaux soient mis déjà en exergue pour essayer pour que lors de ces grandes festivités du mois de juillet, que la population kimbangiste qui va arriver à la cité Saint-Okamba puisse être à l'aise, surtout en matière d'approvisionnement de la cité Saint-Okamba. Raison pour laquelle son éminence Simon Kimba Onkiangani effectue une visite d'inspection ce mercredi 27 juin 2012. Comme vous voyez les images derrière moi, il y a tout un cortège donc, qui se prépare pour y arriver. Eh bien, on va donc essayer d'arriver jusqu'à là-bas pour voir quel est l'état d'avancement de ces 10 travaux. À tout à l'heure. miseni tokobanda na programme ya biso ya libondeli ezala nzembo ya bato banso prière oyo kofungama na mama Neli apusana awa psaume de David notre père et puis nzembo sima yango tokopesa na mbote sima ya bambote bayeba bandaka na ferme bakozala na liloba chef de groupement mpe akoloba sima yango papa asukisi abondeli sima yango akokata ruban symbolique pour la inauguration et puis après soko manioc ezali tokotala ndeni tokosala na manioc Kosadi le salut qui nzambi mon Dieu le corps
Mokeleka, tusadile salu kyanzambi mokeleka, enzambi mbangisa vuluka. Na bolingo na bino basato ya bule nzambe tata mwana molimo santo. Tata nzambe kolo Yesu tata molimo santo. Ya solo papa to beleli bino basato ya bule, pamba te bolingo na bino ezali monene oyo bino bokolakisaka kati na biso bato. Kasi na bolingo na nzambe toyebi ete osi odemaraki biso baindo tokotikalaka kaka na se ya baninga te toyebi na bolamu ete yo nzambe na biso lokolo telemi biso baindo tokosepela na yo elongo papa tozali na duti soko moke te soki tokweyaka papa mpo kaka tolati nzoto ezali lisumu na miso na nzambe na biso na mitema na biso papa tokosepelaka te tokweyaka tokosepelaka te tosumukaka papa eza volonté na biso te ntango tokokweyaka bolingo tozali kosala makasi papa po tolakisa na mokili misala na papa malgré pasi tozali kobunda na nzambe na biso po ete tosala misala na tokei na mibeko papa ezali pasi kote oyo tozali toluka totosa kote oyo satana telemi na bamfutima na kobetisa baninga mabaku yango tosengi yo nzambe na biso bikisa biso na volonté na yo papa bule nzambe tata mwana molimo santo tosengela amazi amen. Na tuku mibale na mibale. Psaume 122. Je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Nos pieds s'arrêtent dans tes portes, Jérusalem. Jérusalem, tu es bâtie comme une ville dont les parties sont liées ensemble. C'est là que montent les tribus de l'Éternel. Selon la loi d'Israël, justice, les trônes de la maison de David. Demandez la paix de Jérusalem, que ceux qui t'aiment jouissent du repos. L'idée dans tes palais. À cause de mes frères et de mes amis, je désire la paix dans ton sein, ô Jérusalem. Tanzambezana likolo, tika kombo na ekumisama. Bokonzi na oboya. Mokano mwayo mosalema awa na se, lokola kuna na likolo. Pesa biso lelo bile ya biso ya mokolo na mokolo. Limbisa mabe mabiso, lokola biso mei tolimbisa kabayeba sala kabiso mabe. Kutika biso na kata komeka mate. Bikisa biso na mabe pambate ya yo bokonzi. Nguya penkembo kinolobiko na lobiko. Amen. 3. Etata biolikolo kotika biso tenkolo awatango ya yo ekoya kolokanisa biso etata yokela biso kobosana biso te awatango ya yo ekoya kolobikisa biso etata yokela biso kobosana biso te awatango ya yo ekoya kolobikisa biso awa paroisse mama mwilu ndenge bozalaka na bandingisa ya paroisse Stockwell bokoka kotelema bino bomipesela mosala oyo metango bozala discours na bino bino so bokobima po tomona bino tanto bakanisa basikuti nzoka nde bozali awa yango na faki nzembo mpona bandeko na biso bamipesi mpona mosala oyo ezasali awa. Tunakombia tata mwana pe molimo san oh Stockwell bazolo bate si toki wele nkibiobio oli kana no awa comme ça opo sana botala ka papa biso za
tata mwana pe l'émotion. Kimbangisto ye. Kimbangisto ye. Kimbangisto ye. Oye, oye, oye. Ya liboso papa to remercier yo na occupation ya minene oza nango. Début oya kotala biso lelo. Ebete wa mosala monene yango na tokolinga pena te tozwa ota mingi. Nakose présente ngai komona ngai papa Kadima Wete Wansongi naza mutu ya paroisse ya Stockwell na Londres. Awa naza détaché délégué ya projet et puis coordonnateur ya projet oyo toza nango tobengi yango projet mama Mwilu Kiawanga. Donc esiko nazali ekoki kozali babuta ya paroisse bazala mais malheureusement bazwi moyen ya kokoma te baza se préparer mingi mpo baya voyage ya le 29 na le 8 juillet. Donc yango bazwi retard bapesi nga liloba moko oyo tokoloba liboso ya bino nyonso ndenge tozali awa. Likambo ya projet tokoloba na lingala mpo biso nyonso toyoka toprépare discours te mais ozalaka liloba mwa moke mpona momo ya circonstance. Projet oyo mingi peut-être bayebi yango te tobengi yango projet mama Mwilu Kiawanga yango esalami ndenge nini. Nakanisi boyebaka ntango bandeko na biso bautaka Londres baye koinstalle chambre froide oyo tomonaka na weno. Tata mokonzi abule azwaka likanisi alobi ya solo esengo ya mokolo na motema mais esengo nango eza makasi soki mokolo mosusu toza na ferme na biso basoso tozokata bango mitu toti bango na chambre froide. Donc automatiquement biso bana na ye tokomprenaki eloko nini papa aza koluka tobundaki tozwa likanisi tosanganaki toluka ndenge tokoki kosepelisa papa nde yango na esika projet oyo ebotamaki toyaki totunaki papa nini mpenza aza kozela ayebisaki biso oyo ayebisaki biso donc aza na besoin soso manki nyonso wana mpona kolesa nkango oyo etondaka na nkamba tobundaki nakanisi toyeba voyage ebele komonaka na bapartenaire motoka na bango baanglais na bafrançais toza koya projet eza projet moko industriel naye soki bomoni toke na babatiment moke yango wana tokoexplike mo moke wana parce que bacouvreuse oyo toza nango eza na capacité ya 20 000 poussins donc chaque 21 jours ebimisela biso 20 000 poussins. Alors mpona kokoma na degré wana eza kosenga vraiment makambo ebele kobana na courant banzela biloko ya kolia surtout parce que mbongo mingi ekenda na kolia basoso baliaka mingi mais soki totali toza na mpenza prêté donc bagene ijiki nakanisi bazwaka mosala basalela biso babilanga masango basoja mais nayebi te natuni te mais nayebi te niveau nini tozali mais naza sur na tokomi mpena na niveau te ya kolesa 20 000 poussins ya na un mois. Donc tofanisaki na projet wana pembeni tomonaki papa aza mosala ebele tomonaki conférence tomonaki le 3 octobre lelo lisolo toza kolobela ya kulumbi donc papa aza na besoin biloko ebele ndenge boyebeli slogan wana tolo na po tobokola yango namoni urgence esalamaki tokoki kozela te ti biloko nyonso ekoka po totelemisa kuna tokei na oyo ya mike mike mpo soso ezalaka permanent tozwi retard makasi mpenza depuis janvier tobandaki bakoki momona kuna ya nsima kobuka na maboko ezwi biso temps yango wana moni ti lelo ndako kotonga ezwi kaka 1 mois mais kobuka ezalaki mwa mpasi donc nombre ya bato tozali koyawa ezalaki mpena kokoka te po tokoka toza koremercier déjà en passant bandeko na biso ya dirigeant amonaki bandeko na biso bascout et puis bandeko na biso ya mandombi bapesa biso mwa maboko mais ezalaki vraiment ya kokoka te po tosisa mosala le plus rapidement possible ekolala suki te tokenda yango ti esika yo komemela biso projet eza kocontinue projet nde tomoni eza na ndako moko oyo ezali po urgence ya kulumbimi toza kobunda soso ezala pre papa soki akokenda soso na kulumbimi na parti ya wana toza na bandako moins na site oyo na kolobela likambo moko susu papa toza kosalisa betude moko eza kosalama wana batopographe po todelimite terrain ya biso oyo bapesa yo à partir ya wana tokabola partir ya site oyo tolingi totia ferme ya basoso na se kuna toza na projet ya kotia bilanga jardin mais betan parce que ma ezali wana mokonzi ya mboka azali tokoremercie mpena ninga ye masolo papa nde bosola yango soki bakoautorize biso toutilize mai wana mpo tomeka kosala meme betan bambisi na se kuna esika moko totiela yo papa soki oye repo après midi okozala l'aise jardin ezali basoso na yo ezali donc projet eza mpena monene à partir ya wana nde soki nyonso esili na likolo kuna esika terrain eza plat
nde soki makambo esili mpona bacouveuse nde tokodémarre oyo ya partie industrielle wana terrain eza réservé toyima osimba yango te tokosimba ndambo awa tokomasa bandako likolo ata 15 bâtiment donc tokotia poulet ya chair donc oyo ezali ya soso ya kolela na ya bamaki tokosépare na 15 bâtiment wana totia partie moko ya maki partie moko ezala ya poulet de chair kaka papa yango wana nde likambo yango naloba bandeko ya Londres batimi eloba baremercie papa parce que esalami na likanisi na yo ya biso bato te mais déjà po opona bango opesa bango mosala monene ya solo baza eza privilège monene baza vraiment reconnaissant apesi eloba papa esika nyonso yo komema biso yo mema na biso topesi na yo milimo na biso banzoto na biso mosala na biso toyebi yango ete na ntango ya kala ndenge totangeli yango tosalaki na bapapa bamama mikala bakoko joni mayanga bango nyonso mais komona ndenge bango basalaki tomona yango ndeti bazalaki bato bayaki likolo ndenge wana ndenge bamipesa na likambo ya yo ena ndenge mpe bakufeli mais bazalaki na mosumiko ya biso tomitunaka ndenge bakoki kondima basupporte epuis ndenge nini balandaki yo mais tocomprendre ke basalaki yango na mobuya na bango te mozalaki yo nde otiaki likambo kati na bango yango bakimaki yo te papa toza disposé toza vraiment disponible osala na biso tomipesa epa na yo mobimba na biso sala oyo nyonso yo olingi tinda biso epa tokende projet na oyo yango oyo kombo nango mama moluki ya wanga tokomema yango ti esika yo olingi ekoma tosenga ofungola bamoyen nde yango mito eza kokomplike lelo nero papa oza courant ndenge oso komplike yango eloko eza su te bana mingi misala ekufi mingi mpe mikanda eza te eza vraiment compliqué mais na moke toza kokende yango wana eza kokende vraiment malembe mais soki ofungoli na yo papa esika onansi papa 2, 3, 4 ans okoreconnaître yango lisusu te et puis en plus okozala eloko moko koenvie te na bavoisin donc eloko moko kitoko tokoki kosala papa ekosepelisa yo yango to osenga yo fongola bana na yo okanisela bato nyonso papa bandeko baza na nga pembeni mosusu bafandaka bango babatelaka bapareil kuna bamisusu bandeko bavolontaire oyo banda ebandenaki na janvier baza na ngati lelo bamama na batata bazali awa tomipesi epa na yo papa kanisela moko moko bazali awa pesa oyo ekoki mpo na bana na yo wana banzela na biso papa po te tosalela yo na niveau molingeli yango wana papa tokozwa yo mata mingi te oyebi bamposa na biso kokisela biso ndenge oyo yo oyebeli toza vraiment disposé milimo na biso topesi yo na papa okodirige biso ndako ezali ya yo tokosenga nsima ya programme okoka kobongisa yango mpo ndenge ese démarre papa edémarre libela osalaki etelema su te toyebi mingi balobaka baprojet ningo mosusu na nzela mais oyo bana ne baza vraiment disposé tobemba yango ti esika yo olingeli yango tosengi na yo nyonso ozokanisela biso et surtout kule mimba kotosala biso te 3 quarts papa toza kozela ngo na motema moko biso mpe tokoma basavant papa tosalela yo mayele ezangi biso mpona maprojet po totangela ngo classe te eza baformation tozwaki na mindelo toyaka na bango formation mo rapide po tokoma projet na yo esika yango lokoma mais tosengi opesa biso vraiment mayele sagesse po tokomisa ngo esika olingeli ntango osepelaki biso si tolongwaki tosuki wana mpona lelo na koma tata mwana mpe limosanto amen presse balobi superficie capacité olobi te pardon bolimisa ngai nake mwa rapide dimension ya ndako bomoni yango peut-être eza moke mais tolingaki tosepelaki todispose yango bongo donc eza vraiment eloko moko tolingaki parce que mingi bayebi tokoki kosala bâtiment te totia 200 ou bien 1000 poussin na bâtiment moko bamoyen eza limité na baka oyo ezalaka soki malade ekoti tokoperdre bango nyonso alors que soki toséparé totie 500 soki bâtiment moko eza infecté au moins boko récupérer bâtiment moko ebika yango wana moni todispose bandako ezala pena ya minene te totia bango nyonso esika moko mais toséparé yango bâtiment oyo eza na dimension ya 10 mètres 60 ya longueur et puis 3 mètres 50 ya largeur nyonso kolanda ozala kaka na disposition moko donc vraiment ndenge nalobi tolingelaki yango mpena bongo mpona koévite parce que soki otali terrain eza zamba eza esika bato balalaka te mais eza zamba bariske eza mingi awa banyama mabe babiloko ebele ali awa donc eza devoir moko côté déjà sécurité sanitaire ezopose problème mais toza na liki ya papa azali donc tokobanga te yango wana moni eza na kati ya zamba ndenge nabi bariske eza mingi donc faut totia bango babâtiment mike mais ebele toza na quantité moko
oyo eko servir papa eza na Kinshasa na Kingabwa totiki kuna ya moko profiter parce que on continue donc papa soka zalia wa feti toni na se servir awa soka linya Kinshasa soso pezala donc dimension ya mwana ne la lobi toza na projet moko ata 15 bâtiments na site ya CAO donc to matcha kuna kuna ndezali terrain pe bapesa biso kuna zali terrain plat kuna nde to démarrer soki to komi na makamno sokoki courant to tande projet industriel na ngambo wana na éviter so na répondre à la question so bon ya mo ezali bâtiment ya basoso oyo tobengi ba poulet de chair oyo botala makite donc soso tokotia totie ba poussin ekoli tokati ba mutu tobomi bale ba ombala moko donc quantité okota na bâtiment oyo tokotia 400 donc tokotia na biso 350 mais totia ngo exprès 400 tokosurvivre nango parce que papa faza na quantité mo ekoka c'est vrai qu'après ceux qui tokoksi ba nombre de bâtiments toko réduire même à 350 mais pour le moment toko démarrer na 400 tous les gens va pousser baza nzela donc bazo d'Afrique d'ici tozo bango lobi na tongo nde kolia na bango bala moto ya kotia bango donc ikamo kwa yego loba yango oyo biloko ya kolia ba engrais ba commander ou bien biloko ba tikambo ka balingi ba yeba wa ijiki bazoki devoir ya kolona masango pe soja parce que tozali na broyer mélanger toya nango na kati ya projet ezali kuna ya sika wana pe ezali projet munene parce que na esi oyebi bakompani kwa bamidema basala bilo ya kolia ya basoso na Kinshasa bakozala parmi bakompani egania mpe na monopole alors que oyo biso eza na capacité ya 1 tonne na heure donc tokoki broyer 40 sacs ya 25 kg na 1 heure communique disons communique bilo ya kolia pe a mélanger ba vitamine ba soja oyo tokolesa bango mais ti sikoyo na lobi na tuni te na yebi pe te niveau nini masolo wana ezali na ijiki donc bapare eza kuna eza kosala nanu te yango wana lelo tokosomba bilo ya kolia na midema donc tokosomba basaki oyo si baprépara epa ya midema yango nde tokolesa bango jusqu'à ce que soki tokomi na niveau industriel ne tokoluka to monter déjà bapare na biso donc entreprise moma fe salama ya kolia ndenge toyebeli midema bao bayi midema na kasi bazo comprendre donc eza appareil ekosala ke tolesi basoso na biso pe totekeli bato mosusu ekosala biso bilo ya kolia ebele yango wana toza kosenga na bajeune surtout nazo corriger mutu te to nazopesa leson te bolimisa ngai me naza koloba topesa papa maboko parce que vision oyo papa zwi ebani ja mwa kala bandeko mingi bautaka Europe nasi bazo comprendre nzala eza koya na poto mais liboso toza comprendre papa te mais baoyo tozouta kuna tozo comprendre ke pasi eza kuna mindele nayaka na bango balobaki eloko moko babi mikolo ezoya bino nde bokolesa biso mais pourtant eza maloba papa alobaka bato na basolaki na papa te mpo balobango mabele na biso boyoki mbuma nguba ekoli mbala moko mais na poto te baoyo eza na poto bayemaka nazoloba lelo eloko eza sute crise eza makasi bato bakomi na tendance baya na Afrique baya koinvestir alors que tata na biso so apesaki biso nzela tolona tobokola toza na chance ebele toyoka moto aza koyebisa bino likambo ya kosala mais toza na bolembo mingi peut-être bon nayebi te moto na moto ana raison na ye mais topesa papa maboko ekozala mpona bolamu na biso moko tozala bilo ya kolia ebele parce que lelo so tokomi na 20 000 soso na kati église na ndimi te tokosomba so soso na 5 $, peut-être nous avons fait ou peut-être na 1 $, donc ils ont avantage na biso mais topesa papa maboko ntango azolela biso tosala ekosauve biso ekosauve mabota ebele ndenge nazoloba toza na bato baye bakomi na posa baya koinvestir awa oza na besoin osomba baengrais chimique te oza na besoin eloko te oti ekoli donc makambo epesameli biso ezosalaka na biso toyebela oni tolingi soki vraiment toza na nsima papa na kanti tokoyeba ndenge tokopesele maboko mpo toza na bomengo na biso lobi ngo bayebaki azo ntia mputu nzoka nze esika moko ya bapauvreté tokanisa richesse nzoka nde pauvreté bakoyawa yango wana kendo pesa pambo te tika na totonda yo kenda kaka ozokendaka tika totonda kuro tozwi awa na kombi ya tata mwana pe molimo centre na kombi ya tata mwana pe molimo centre auti na poto mwe ndenge bazaka bata poto kaka sembe sembe ndenge wana bon botele manano sikoyo mfuma ntoto 8 me wana dasuki topesi nano yembo te faki bongisa muziki ya bien bien po ete fumu mvuti o lelo akomi fumu nika ndompetelo
chef de groupement Papa Telama, parce que quand on va au Kaïs. Faki. Oyo papa c'est moi qui mbango akangamaki nana yebaki tika topesa embote ya lukumu ekenda ti epela mfumo mvute sika azali pe azali awa na kombi atata mwana pe molimo centre na kombi atata mwana pe molimo centre mfumo wizeti kwa baka micro mpasi wa teta dioko paka tule mwanzi mfumo baraka parce que la union de faire la force baka tota mama kemma tigeni nsilande belegele bono nepiyande na kamsi bonvuma kide na funi bina mo papa lo ki on kamani abumu uniform pasi papa lo ki kama no do munzo bilembo lo pili sa pompasi ki widi ko alo bana mfumbuki di maladi ma wonsu masako kidi di revon kango do ko lo deno lu sila lembo kadi munum futi yamantinu kansi munungi di fileta mudodo lo mbelen lembo batata musicien mumbuini fo kolade katto tu yangala la mudumu kya wo kadi nsilo nzambi ulunga ne nzambi ka hunanga ko jambu didi ya wadu munan nwa papa ki solo ke le Charles muna 87 mwanga sibuka faya lwaka kuku wansimba yendwaka miya kukumbe muna ngoloza wonsu nukatika sula mikuiza ko me bukina fu bambuta bolo nsolele kadi amboni ko yambala ngena 5 ka koy kuno ko bwana muna lu sebele sa diamu didi dingwidi ya tuga sambu muna no mama yembuta muntu tugidi kuna mputu yemama katele bosi ya wode na silwa nzamu lungane tolono bambangi batata bamama
futikiri bonso bia kala kuna tadi bula kon bia owela kimona meso tunata nsangu muna mtu kwenda yekuna nchampo tu kimona meso ngol tagamone ketiru muinikyo babingi bazolevana mikisi yesalila mambo mamimilimbi yevova mama makazolele malemelo betila tata mutayani vo kale kikesa ika ngonga jikutuka fide chiko ndango fakiti bubuna kanchi kale kikesa swakala ntinu wa mwana fyoti ngeye kale yebeto me kale kikesa nsifuti tuhunga mati kuna njira luozi matoko bisalu bijidi ebeto maka kuyoya tutakwenda kansi bisalu bijidi masangu bibia wonsono bidia bibia wonsono etala ma company entete munzundu dina matoko mabisi nzundu womena mamadima womena noki woyina lukengo muwabenena ngombe kinsukambe muwabenena entangu ifweni katilisa futukana kunimako kaina muntu wa adiambu zapa vovo fanlongo wakati mo tutela yanifo kamoroko kabetoko bete sitwenda sitaswama katete kuba monako kanti tata sikiza etata die egunu tata die takutunata kikwenda kondako savo papa ndombelevo anfa tolokoto kaka kainani humo pela mariakako tutawo kutumorado vombiza ngolo kutumonda zobena kanche kani bampelo kama na baganga kati mbwinivo kulemba pata kwenda balembele kadi ya landa mambo momo yenkande to mabaka yemana masalama yebikala stokota ngungu yemana mabavanga tana nito bistakitu ngeta kutunata amva papa kufutuki kunimako kima kimosi ndombele kya presi futi salukiki tala simu yesimu poki futi salama kyanzaki kadi balaba susi babongo mutinu meme mbuburuoti bizili poki ambi penda kupo lunungu na toto tafila simu yesimu poki salama kizei ko nanile na kanga da kanjila vo muntu adibundu abo apre ko ni makuvidi mfinda si yalale kuko kwa beto kwa ntimako kalididi kompani tasibuka yensiza mputu kiza chitakuiza kuna zambi tata simuni wakigowela jambo didi bambangi kalumutu kwako yibeto babatu butukidi muntoto moni abutuka muna 38 ijudovo akatuka dinu diyingana kaluvutiki kunima wayenda mwana nchatanu yebena tulu kundimba madiabya kansi koko bena bibulu baka badie bantu kabawa kabadiu longa tuzilonga bawidimbe tona yawaga bampangize to bena twakituka magimosi nzenza kayonako ntantu tutakuma buchimbile ntantu tutakuma bavila tata dologolo jata bantu bara kukulumbi mikiti kuna sala monki nkuti ya sumbi defo nuti ya defele mna kiesi kina ya miki kwenda kuna kulumbi mito amona mena kuna njanti wana ndo mna usoto kwa muntu fuidi zivyo tata dologolo kikesa kiambote kubwana mna salu kitasala
kurumimi kabetu zebi ekiti bilu bitatu tule kamuzanza ekiti bilu biya ngeka kutunata ya kutela fo nkameno me awotso mfitakana mamote kutu mona fo kameno fidi tulele yana pasivu tuna kwa mona muma mbime na kuna yema mmote me na kuna kadi tala nsi ya wonso bima bya wonso bena muntoto bya wavila ta ngikuiza bandi bukuzibasalla bandi bukuzibedia sibiza ngora zampama mpama mwaka zibukafua mwaka zimbuti kwalwaka kuna ngungu bokudi men kasi wenda muna njunu kakwenda ko bafulama kabasoleko ti gara bokuda fana ntango basimba kakuna ngungu kina banjamba maza malumba njama kangama babaka ngula zina kayambu munjundu idio devo papa toto wa katuzole wa mfuma toto konyo tala projet biye bala ngwa mundu nuna kumay kumbaka kadi nkande asunu ngene munanzo muntu wa wonse bakalombe le fulu kasala kadi yani toto so sala kon toto be nzambi buka video yelu yalu musi imomo ndo mbele papa busila lembo mpasi silweki busimbile jampasi bya wonso mpasi vuto wili ndo biye bafuti ba shibiri koko zazinene matu singile buyi na kambili zingi aluli takumona sabu kesa di mona kene munzaya mvimba kesa di mona kene munzaya mvimba mumugole ndombele papa yebampangi tukala ki kesa mpasivo yamudi di na kuntwala kalibi ata muno kuna simia tere muno bubudi zibudi kompandi di kwenda kadi safu tukada kunimako fukole kwa mkumba se mwana mwanda berela bakambote gara ko papa bampangiza mi yansha misadaka yan ka shami samunu kansi muno mfumu mfuti uru ki yambote kunwana kaleni safu tukada kunimako kenda kaka ni diata sinje kituluka mfuti ulo kunima yaka ngato nanga mfukole mkumba se mwana mwanda berela amen maboko ika topesa merci na maloba ya chef de groupement na combien tata mwana pe molimo centre na combien tata mwana pe molimo centre Kimbangisme oye Kimbangisme oye oye espoir du monde église universelle Papoué Embaye Ezumbe Koué Kieseko Saiko Tulele kwa Noseva Esiro za Liuru mfungwa seye mwana velela katuna papa mamu mavovokele mvovokele tuka bavuwile kisalo tukili kwa papa chef de groupement katuna dia mtufite tula bazuluko suze jobo mangi kaka mtavingulwa mpasivo bakenzila boso batele baba vudikisano boso tele baba vo ntamu sasa bita biyo sayengi na katuna ntamu kurete biko angu bana bakukanza
basasedi yetu mukumbwase mwana imwanda velela mukumbwase yambo wana ya mwanda velela voilà faki kaka lobi tozali awa faki papa kadu toyeba tute ya mwana kaka po bana kozalaka na bango awa mbe pasiko faki doko na faki na faki kaka faki na papa louche faki voilà bangongi tous abasomba ta spirit faki amukumbwa se voilà donc kiakikalisiza après ye wana ayo kopesa bato nyonso bapesa sauf bachauffeur badoktere bapesi te sauf protocole bapare ya kimi kotakona toyokani esika kowele ezali mpona te ezali mpe kindoko Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye, oye, oye. Yerusalem yamba, Ibundanga, Tata Nzambi, Fumisu, Tata Mwanda. Bajen oye. Oye. Bajen oye. Oye. Bajen oye. Oye, oye, oye. Espoir de l'Église. Eunwe. Yabetwe. Embazie. Yabetwe. Bilobia kulwe. Yabetwe. Yangalala. Ale bisotafe. Esengo bie esengo te. Esengo. Kiese voka kiese kui. Ese. Sai voka nsai kui. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tozana esengo mingi. Denge tata mokonzi uchikoloba. Afongoli motema. Apesi nyonso. Maloba na ye ezali kitoko. Témoignage kitoko. Likambo moko naza nango. Biso tozalaki te na 5 mois. Mais makambo oyo tata mfuma longo alobaka. Ye mutazaki kokanga nzela na makambo mosusu. Pona nini ebandeli ezalaka nde pasi. Yo yambi mopaya. Soki moko mibale okoka. Mais soki balobi ke mokili mobimba. Ezali pasi bien pasi te. Yango ya kangaki frein à main, soki ya main na ebite soki ya makolo. Ya lobi balo yonga na fongi. Pambate makamonango ekokili tango. Na kokanga lisusu te kasi botonga Yerusalemi. Toza na bolingo mibeko mpe misala. Lelo ba papa babomba mi. Awa totelemi susi ya makambo batata na biso maloba na bango tokwesa yango te. Yango bomoni ke ntango nyonso fotoloba tosala bilembo ezali ebele baplace oyo tokosala misala ya minene badossier nango toza na yango
de yango bomoni ke bao baza kondimela biso ntango totelema makambo ya misala tolemba te tokontinue ndenge balobi na biso awa 20 000 ya basoso esengo bien esengo te machine wana ewumeli meme ye mundele ntango ayaka me papa nano bobandi te bayaka bango mibale ko mosusu aye amemelaki nga bilembo mibale tricot na tricot wana atiaki nini na mokongo ange na nsima onalata biso nano tolongi te yozotyelanga ange na mokongo sino mibale ezaki nini ya misato nyoka ntango na tali nyonso misato wana nga lobi tatu yaza kolukela biso makasi biso mpasi ya boye makambo nyonso ya mpasi na mpasi kasi alobi tolongi akei atikelaki ye devoir ya monene po ayokaki ete kozala conférence internationale. Alors koyamba bapaya examen ya liboso kuna na Kinshasa na Kingabwa olongaki bi olongaki te tolongaki basoso wana nde eliamaki na période ya conférence na monde yaka na nkamba. Alors na moya lelo ba projet wana eza ya kala kobanda na Lutendele partout Kinkewa meme awa na mbuki zo batata baza kolakisa biso ete awa bokotikala misala na bino yango oyo lelo nga na lemba tolemba soki tokweyisi maloba ya bapapa pasi nde yango wana tomoni ke ntango nyonso il faut toloba kaka awa ezalaki lokola tobosanaki me na motema nga nalobi te mokolo ezali mundele wana aza pressé. Alors bozwi nde ezali pasi paroisse moko kaka kuna na Londres ntango topesa bango likambo yango bandimaki me lokola toza na makambo ebele yango tozokende neti te muke mpona biloko so bana kosala biso moko toza na machine to moule ya monene na 13e mairie na limité réparation ekozala kaka moke parce que kuna courant ezali eloko nyonso tosalelaka nga mpe nayebi yango kasi na turu yo foto somba nano na mikolo soki ntinsani esili tokoloba kuna na 13e mairie babongisa yango po tozwa susu retard te kosomba ezali cher kolona tolonaki me temps ewumelaki mingi meme awa ezalaki na tali ya village kuna ezalaki masango mpe na Congo tout ça ezalaki nango me temps elekaki mingi me awa ekomi boye kuna na camp prof babengaka kaki ya bansusu ndambo ezali kuna bamemelaki biso na bandimi ya matete ya basoso ezali bakufi te na oyo tokotia awa pondu mikolo nyonso pondu elebaka te pondu elingaka nini ya akompagnie eloko mpona noka obalolaka na alors yango nde tozosala makasi likambo ezali
Zambe suki alobi likambo ekosalama ata eumeli na mpasi oyo toza nango na crise oyo toza nango eza koluka likambo mosusu soki toloni te tobokoli te ntango tokokoma na periode wana lelo nanu te bakoya mbango na nzundu mokolo wana nzundu okoyeba na susu 3 fois nzundu yango ezalaka wapi e moto nyonso fo atuna toyokisanga malamu eza wapi na nzundu. Alors yango tosala makasi soki tokomi na point wana tokokisi na makambo nyonso nayebi te tobanda kosala biso ntinisali kasi na ndenge tozosala lelo te lelo ezokolanda na place nyonso bokutani ntinisali ezangaka tala papa bobisika watiesi bato ntinisali bemikolo eloya soki ozala bakompani na bino misala ezali ekodimine tolobi teke ekosila te ekodimine parce que mbongo nde akokaka makambo nakala ezalaki ndenge mosusu kuanga oyo akuanga bambuta bazali awa pana ipai yango tubetaka kri baya bie baya te tolobaka nini baya esuki baye tolesa bango tolalisa bango makambo nyonso biso moko kibunda tolo mambo katanga fumu mvuti watambulila ndenge kaka papa alobi ezali bongo na yango biso nyonso awa tomoni toyoki tombe masango eloko nyonso oza nango tenda kaka oyo ekoki kopesa lisalisi awa po tozwa susu retard te mosala ekozala ya mingi 20,000 ya susu ezali awa te bato ya butu bakozala bato ya moi bakozala na ba air aussi bona lo vata biyunga kiti bya blé kiti bya mpembe kiti bya nki ba chauffeur fo bazala déplacement ya biloko wana musala te butu moi ba mama ba tata tontolo ba jeune yata uda ko bulenzango makambo esili bona bongo tosilisi na kombo tata mwana pe tata molimo santo amen. Fumalonge mfuma dibuni bikata tonda mkumbwa se ye mwana mwanda belela mkumbwa se mwana mwanda belela tusamba wanlongo sedetu mazulu ngenkwa nkenda ngenkwa zola ngenkwa lemvo ngenkwa walakazi muna mzola yina wazolelenza ida wafidila mwana kumusi waiza fola nsoni pasipo muna yani bektwa buluka yani watu dila ndefi ngele kuna kwa tata kuiza mkulutambula una ikwenda bene sulakala kanzi chakulufidisile nsalisi yani mwanda luti yani sikavanga masundili mamoneka le 6 avril 1921 kukunkamba tata mwanda velela waiza mukula nkanda ndombe imakanda maonso manzayayi ulukike beno tutelele vozola nsiku yebisalu twakuna twatuela fulukike batugeni kya ntwelo lwa zinsusu yekuna mpebyankaka dinatulombelo kabeno batatu banlongo katuleni
lile na vanga dia mbuko wa tuvitisinge nzambi kuntwala ko mamu metu mamu tuvitisanga ngeta tanzambi kuntwala funu kiki kya beno kisanza nza ya mvimba makande zindinga kima betu tulomba nga lusakumuno bikalwa kala kutaliko vontandu kakota kabebisa pevi anzambi bika ya yala makubika ntanto ngada mpemba makale pi kena buuntangu ifweni beno muna kimuanda luita lwa yilika betu stolana na nima muyilika mlose maza mukotisa bendo batatu banlongo mokati la zunga zazingi pasivo ntantu kalembo kuzibebisa imo mutulombele munazola kwangese mwane mwandavela amen.
En tout cas, bon, c'est moi makasi ya, moni makamnyo se sengaka fo ebandele ya rapé suka nango donc po eze bandele comme on papa ya to ebi déjà que ça victoire moi makasi. Bitumbela makasi mais ndenge ça bote bi si dolongi déjà quoi. Kasi ne kambo yango eza na munene oyo kuta useli ya mukie. Non, oyo eza ebandele. Moni ndenge na bili kamnyo se ya ne bandele. Donc tu as un point 0 mais tozo mata, tu as un premier escalier et comme munene parce que c'est industriel. Donc na maleme penda. Kasi bandele yango eza ki pasi ndenge ni bandele yango epesi ton ebele. Ekokani ka lelo. Bon, nasi soto la ni maloba papa. Moini azai bana likanisa mabe parce que outi ça fait 5 ans banda. Ti papa et moi lobi na volonté na e apem saki yango nanu. Ba emeli so banzembo silo nzambi donc tango ngo seke koki yango na lelo fetele maraka. Voilà li na koloba. Merci. Na 76 makanisi zongi boye oyo baza na 4 pattes nga nazokota na lukengo baza na masolo na kozi ya mabele moko place tolingi tosala na bango comme ça faki boprécédé okota na lukengo tosayandola bosprenda kwetu baoyo baza na 4 pattes ligne 11 bino bozolanda na bino maleme ligne 11 bazali bi bazali te bandimi comme ça 4 pattes bokota na motuka maluma ya kota kamino maluma ole ndenolandi depuis 18h au roi quelque 20h beno kaka bikwanga beno o byabyo matio komeno lo sididia sala no jambote lele koki baya na bango tukosala na bango ensemble. Kasi tango projet oyo ebandaki ezalaki kala to papa alobaki yango ete projet oyo kozala awa ekokoma chômage est-ce que yo ndimaki to ndimaki te bon nandimi tala mado oh nous tina smile ele na lobi lele merci Yamalala, batata bamama lukubama, lokola kifwele, ndombe sikali kueza. Lokola kifwele, no
nga mama Adele nazalaka na mboka Nzundu. Tomoni toye awa papa mokonzi bula ye awa, est-ce que okoyeba nini vraiment pousser oya pe yo pe awa? En tout cas nayaki na sengo po nayaki na zamba nayoki miziki na ye mbangu papa mokonzi bula ye a na Nzundu na ferme po na likambo basoso ndako batongi basoso balingi bakota a na ferme ya Nzundu ba poussin. En tout cas na Nzundu to sepeli makasi po mikolo ba maki pamba na basoso na asi vraiment mikolo to ya minene po ndu to baye ndenge ye mokalo bipondo ebongaka na soso. Kasi lo bani lokoloba e pa bande kona biso ya poto ba oyo bazo pesa maboko penza po likambo oyo esali. Bon, pona bande kona biso ba kimbangiste na ba no kimbangiste eloko nazali ko senga ke boye barake awa likanisa malamu ezali awa. Donc biso moko te Nzundu botikela biso maboko. Donc na bino bapaya na obozana ba poto bo renforcer po basoso bakokota mikolo yo siko biloko bakolia na bango. Donc biso nyonso tosala makasi na bantintani na kotinda biloko mpona basoso na biso yeya ebele mikoleke ya soto ye na nkamba na kasa bobanda koya kaka na maboko pamba. Kala itu mtwari bimoko bitumoka baba papa bika bya kala byangeni beto nwa kaka mivova papa elo kitu tufoti lomba ivova kwa bemba tatu bandongo mfumo katufweni ko lutufuanisa samu mfumo mtulombe bila tayara mnasura kwa bemba tatu bandongo ya base ya mwana mwana batu mwana. Amen. Katukwenda bandako papa nzamu mbasi yena mfumo ngoyo umei watombula mfumo na maza ndamu mbele watombula nzaina munamasi mamu kwa miyemeni na mmetu dili ukulu mbimbi tukwenda ukulu mbimbi kwenda buna fifindinga fyambanza ya gata jabu tuzetu kwa batanzu kwa tamama kanzi lukulwa buna basaka na kobota yoka na zibula kulu mbimbi bati bonsitu za masemeto za lunga na gani nkanda ndome mpati zisa kidi katuzule mtu diaka gaga yana kupapa wenda na diata sinza kitoro kifoboka owondela mumutadi wa mwadi amri tondo kwa mfumu yenganga papa munabinga ifiko kazini nkawo wa wotono makutu wa pakala la mena papa bakaroga bu papa wizi tata mwanda fila tena mato kuana kya mote
mosoni ndo to yanzike mboko keto kan sipa kotele mo samwa di bundu tata longi samu mokini sa kunga mitengo sa kimfafa kipinga pinga di bobo tutene nuna ya kan sakako ona mwele kiesi ugaza ya beto umulala na samwa za Tanzania Ozo wakutawa kutela kifafa kipinga katika wewe Ibula sana utene kipende unawe kimokie bitu waka kifumu kalamu kenjugo nani kuna usunzi sanki usunzi bawo mapote mote ai chere katuna dake onga katika wewe Ibula nasi kota Mombasa bamutaba uko malu ndanga wakavundanga ko lutamiko mwena mamuta samuka wangaka nzivo kaka mbonga kwela kakwela murukene ibuna ingela ufungika kwela kwa ubenena mbongele bokipunu Luisa ebaba kwela kakambonga Luisa samuna ya kali lukembo yano alumne sa elukembo tata Simoni Kimbangu muka izingi tubigona kama ulimwaka na mukembo salu kaya tata Simoni Kimbangu muka yanziklesa vo salu kaya kalanda kape mumu kafudila mafu mbona puna kama matata Simoni Kimbangu avakenda muna maonza batata batutele muka sadila inkondo ngatuka weko nuna kalusanzu kwe ya usanzu lelena bifulu bya bio bidimburo bya tulaka yakaka ka betulu wechi komo mulukeo bunza iloeke kobana batakuiza babeto le wishiye yingi tata mfumagongo papa yagenda kutima mvula makumole zilunga mu jarumingo takuiza disongelebo nzenza za zingi zikuiza ovo dilungana sitobamona bendien ukuiza bena bendien wetakuiza ngine zinayaza tula kompani ya antenne ba chinois mkuiza bena ba belge mkuiza bena makanda mamingi mitakuiza fyoti ovuwa lunga sana diambu ba belge mitakuiza ba watasonika lusanzu la tata Simoni Kimbangu buku ya minene mitasonika mabatu nombele twaverikana ani mabao ba professeur pour basalisa conférence internationale bao yaka badwiki muwatikili mamingi batotele mitakuiza yao unemdea mkumbu wa tata Simoni Kimbangu tangu ifweni kwa matwatelwa mabambikula matowa tangu ifweni batitelele vuta kalana bakubama. Alors kuno balosi la tata Simoni Kimbangu maza unalutendele tata mfuma longo imbula sakuna classe ye restaurant isongelevo mundu kajetele kasusa mazako kasusa diakwe
kuna mulukengo kuna kaka choni kafuili chiko moke na kala samu yo juru dia zabi na kudika kuna kimakan na fuji na kakara kaka yetata ya tulele talomba kwa mase para wakwela kaka monga pasitotole safuji isamu kotele wao itu bagaimana kama tunga bao bonso zila bali basibula beto monga tunagani walenda kwa walenda faranga kama tusajio beto kukero beto sisi tunga ma fitesi matakwenda ya bilani huyo fitesi kan saka kuku nzo tutupi kimwana tofina kwa namiliana katsa yang susu kota ada fulubina ya hospital tunga bubu susu basis kunagaika itu kiriku Afrique du Sud kuna tula kuna alors dina tule zibule lanzo ikala ni mokala wana kuzibukiri susu sansa les autres tout dia mo le 15 juillet quand c'est côté le août maximum ma on subana mono kisore retaro kali fogo mia batata tutalana na 5 mois batata ba voto sibudi nzila beto kele kanga kanji nzila tu sibudi mona to maro na mona kali songerego ba kubeta kota mukamba sikama musuka bakotele kakenda mu ndo mbi batukotele utala bisi zikiatamale zitana tebanga ubeto mumwati futi yemba nzila même konki mena futi yemba nzila bakota munzu mobe wagaika ngana mobe ukwende ku mobe ukuza mukego mobe manatu ni nzila masibulayo ubeto tusaki kesa ngatuka bweko so njangalale butabiamu bisi Brazzaville mone ya batela ana sabira tata simone kimamuli kondo tutunga mwananzoa bote restaurant ukuna tali mifulu bibi onzo muzento bibi mwana vanga mana mama kuma omuntu zolele zo yai bongele meso ono bongele meso pusaya de la mane tali bisuizo wele po eketi kubisizo yantikla eketi kuyantikla maonzo no ngekaka mama tantwa ngatuka bwe butali ambu bizi pasulo tomoka na ebe pa mama segabe no kabena amen tonde e ora liamo kumbela yo kai sontu sisi lomba balomba nugiri lomba mlimba kuku yeo bakala kisa kani kubraza bakala ikala kumfuti vena udati ngani basi mutamonga tama munga kitara o tuta uizale kila uiza kwenu uizidi ekiba bore tukala kwa watu manambaya ona go gize kami kuiza kasi sakitene kola ko Deus usava promessa de então se eu não eu já diretor de mundo da barra vai não você que já todo sabe que vai ganhar parteiro uma frente tuzemo que o futebol ganha eu já que sabe banga bano alors il moment où il dit uzaya go siba mwana banda lufuka nebo ibeno pe zila geno we hoba tu yedi zila tatunga sakula ko ba kuzisala
tuwageni moko tulesali ensemble mwambaza kuna ngatela ngatiyo ana inasamkia libondo kala kitinani sala kwako katukani kile muntu pasi ko sarkia na kumtuala para wakuize mianda kiti sima kuize yao kiti barre de fer kuize kiti matori kuize yao beko tufukane bwana moko natuka bwewe kuna kina bindinga ya ndako ngene la nzenza zikundani ti kuna kesi ukizi futikotera mukamba uruke futukaka fumero yange na mambingiko na kanisa bilo yokite tuzana mwa musala tuzana ngo esika papa simoki bangu na bayeko linaye barena ki mikemba sikana ndeto yeko sega poto démarrer to tia restaurant soki to tia restaurant makambo mingi esalamaki awa na lukengo mboka lukengo nde ebombaki mosala ya tata nzambe poko kangamezalaki mingi moto aye na camion tala makolo soki akiti awa pokwa akekamba kosokola mwa ezali te alors po sere na basoda otindi buta mboka azuli yo mai aye kotikila yo okena yo donc makambo mingi ezali awa yango na ye tosenge esika wana po ete oyo nyonso akoya kovisite lukengo ndenge makambo esalamaka tata simoki mbango alamusaka mwana na lukengo alamusaka bibembe alors tolingi okokisa po bato ya ndenge na ndenge babandi koya le 8 juillet bakonzi mingi bakoya oyo ezali ke bachinois babelge baindien bato mingi baza koya nazwaki deja nopale soki bako problème mosusu ekokanga bango te baza na nzela bakonzi mingi bakopia mpe ya leta invitation tokabonaki ezala braza ezala angola ezala awa na RPC si topanzi bainvitation partout yango tosengi na profite koya po nayebisa na mboka oyo ezali mboka na biso mama botami awa oyo nyonso ezali famille donc kama napesi yango yango wana sikoyo nazozela réponse na bango fokole mukumba se mwana bela amen Lukengo oye Lukengo oye Lukengo oye sabata mamunza Lukengo mesuke Lukengo abasazi ya kamundu bika totonda ninga nzambe to twalune basalira mumu na mkumbase ye mwana pela mkumbase mwana ye mwana unazola kuongeze ye mwana bela tata nzambe mfumu yisu tata mwana belela belo tukebele tukansuka tie monokoleki kuna kinturumukina tukotengo mulukengo mumokana ye masezi ngudia byampangise tubana tuwili balomba tukili mukana nzambe tuwili pe makele yetu enzatu kuna dina jimsolele beno juwizane tuyangala Vetu si trovava nel mondo. Munakwenda tukala vitentu salamani make kisasungule onzara kalepi munazola kwangese mwana vela. Amen. Unini Meso mkelo. Ah, mwana tutatu wa mungu. Unini Jadi nak orang yang sama kamu ni. Guna katuleni guna yangu. Semua yang ada, Tuhan yang mau kari mundur
bien. Monsieur Mutuka yana no abikumba. Chauffeur la mission moi non ni ga na ni. Kasa tsiki pa tu ba ni bana mala. Kaka ngapeza mu musika te.